Frère Mike okolisa français hein? Namoni eloko bato bakweyaka voi wana mpo frère Mike okoma obimisa voi moko nzokola alingwala te. Eh frère Mike opesa position ya ma campagne makasi eh? Frère Mike yekola na Mont Fleury. Eh po français wana na voix wana na obi eh, eh, Jésus soutient ma foi. Jésus soutient ma foi, ne m'abandonne pas. Kotika nga te. Eh, frère Mike ataka. Non, tu vois ma soeur. Oh, t'as compris Karine kaka oui. Nzoka mosusu na ndo comprendre nga te. Kaka oui. Il n'y a pas de problème, pasteur. Il n'y a pas de problème. Mais pasteur, yo po sentir tonalité wana eh. Po nga pe na kende na tonalité belge eh. Encore soleil leva alingaka pasteur Mike makasi bobunda pe na Yuda yebi ye te eh. Wana rêve na ye te. Eh, Juda Sana na Juda. Botika kolula frère Mike awa bokomemisa nga ngambo botika na bona ngai basalela nga live ya 4 heures so ya minuit minuit bandeko ngai nakoma moto apongi ere bobanda obenga nga mami kuna baofingo na ozala ya kolala botika kolula ye awa eh, nzambe bokomi o oh, azalaka na charme azalaka awa te boyokela nga mawa awa te tolule ata na prive bandeko boye te na bacommentaire bokomemisa nga ngambu yesu boyebi nga naza likolo naza na ngomba bangambo bozomemisa ngai bandeko bozela ata nakita bachinois ah! Donald omuko anniversaire frère Mike bolingaka bomona frère Mike na sengle so eske bomoni na sengle bomona nini eh botika eloko oyo botika suka na charme eh zwezwi zezwi non zape te de toutes les façons bana bana bakepa bato bandundu tokovanda wapi eh biso bato toza na baplace ovanda ebele ebele bongo liboko elembi natya ata boye nde natya wana boyokanga bien soki boyokanga bokoma na commentaire vous m'entendez Ah, très bien, ok. Bino bato bandundu, eh? Nakipa lisusu TikTok te. Eh, yaya. So omoni nga nde kuna koma mbele oloba mambo oloba te. Nakipana na nga TikTok eh mona kotaka na donke. Makasi eza te yaya. Makasi eza te. Nalela bino bato ya Bandundu. Eh, mais oyo moto ya Bandundu oyo nazwi, ye aza mise à part, ye aza sanctifié par le sang de Jésus. Eh, moto ya Bandundu oyo, oyo bénédiction, oyo babenga yango bénédiction. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, qui ne suit aucun chagrin. Bénédiction epesa kimi, epesa paix. Bénédiction ayamba modoki ekoti, ayemba moko likwela ye, ayemba moko bapeti bakoti yaya stabilité. Sikoyo oyebisanga, hey, ya mise à part, ye aza mpenza sanctifié par le sang de Jésus. Oyo ya mpenza oyo babaka oluki na makasi no te, eh? Na makasi ya bagenou, na makasi ya bagenou wana eki ozala wana nde nakoki ozala na kati sikoyo, eh? Nde na kati oyo boye, sino te, eh! Yaya, eloba na mama ya biso, azabaka kaka kitoko na bacoko, ozanga mwana alongoli ya biso kuna na bacoko na mama ya biso. Donc mpona oloba, chaque chose a son temps. Ntango coko eleki, ntango kobenda bote.